baninga tangwe kokie papi ke meto lobe la vie papi ke ne papi ke meto lobe la vie papi ke ne to lobe la vie coin si coin moto teo to lobe la vie kuna balobi nini kuna balobi nini ah balobi nini veut dire to lobe la vie papi gène papi gène to lobe la vie papi gène to lobe la vie mais hydrogel nazalaka moninga na yote nazalaka moninga na yote papi gène to lobe la vie mister siatoli Nazara moninga na yote Nazara moninga noté papi gène to lobe la vie avec Adil Lodolé, c'est le jeu, c'est beau comme un deux journées. Nazara Moulinga Naoté. Nazara Kamoulinga Naoté. 4 étoiles. Prêtre. Washington, grand pays. Papi Gen, Tolobé la vie. Papi Gen, Tolobé la vie. C'est Pena TV et Yéna Makambu Yassikali Zouzou. Ou ma chaîne Yapouya France et Zanakati. Ba chaîne ya Congo ezana kati. Ba chaîne ya Londres ezana kati. Olimo na makambo ya politique ya sika. O parti AA ezana kati. O parti BB. O CFAIO ezana kati. Ya Sepela TV. Bouke comme ka ya muke boye. O tina poche voyager na ngoke no partout lingi. Na bouke na Sepela TV. Sepela TV. Me mabiso ne ngozo me mabiso wana kaka. Machine ma daka daka. Sepela TV. Bienvenue dans le monde de Sepela TV. Sepela TV est le décodeur qui vous permet de suivre les chaînes du Congo en direct de la diaspora. Mbote na bande konya sou bokolanda biso encore une fois tolobe la vie officielle. Merci Nabino bande ko bokolanda biso. Nassur, invité na ngai azamu ta représenter soutien ezali maman na biso Christine Mutombo. Oui, bande connu sur Bouyebi, tout ça que mission moko awa. Ya zali soko moné longi maman comprendre que c'est la pareco. Ye pena zali na kati. Alors, ma Christine abimara pa pa mbati. Ce qui to yambie boye c'est que makambo zali. Alors makambo zali ni pour découvrir et longo nangai na bino. Alors merci na grande équipe à tolobe la ville honorable 4 prêtre Washington le capitaine Dominique. Merci Rick Chimanoka, Pinocchio Agostino Massosa, Papa Social, merci Nayo, merci Nabana Mambre Nyosu, Elena Garcia, merci na Elise Moranga, secrétaire Nabiso, merci Nabino Nyosu, surtout au bout partager l'émission, partager l'émission Royo. Là, je suis en train de maman Candide Okeke. Je suis en train de me maman, je suis en train de me voilà, donc là, tout ça, na maman Nabiso, Christine Moutou, je suis en train de me faire. Tout ça, l'émission Mouroboye. L'émission Mouroboye, tout le monde a dosé mon mouquet, mais aux Allemands, je suis très bien dosé mon mouquet. Alors, et là, on est salé, émotion, on est salé, réaction, c'est-à-dire réaction, c'est-à-dire une émission. Alors, on s'appelle, on s'appelle, on s'appelle, on s'appelle, Il y a des gens qui ont été très bien. Est-ce que mon Sénégal ou ça les missions au final? Non, mon attend. Tous ans à Makila, il y a beaucoup là. Ils en ont quatre missions. Oh, ti les lolems sont en bas au loba. Libération Zoya, Zoya. Et quoi y a mon colonie, Negenini, beaucoup de missions toujours aussi pour la moitié. Parce que tous ans à Tunabé. Yo, on a une mina, yo, une mina. Mais yo, les qui n'ont pas eu l'aime sous un bas au pambola, yo. Mais ceux qui sont libérés, ils ont été libérés.
papa y a tellement bayebi biso norgueil moko toza na moiza inutile bayebi so toza peuple moko facile à manipuler bayebi so toa peuple moko facile y a corrompre na niveau moko et sous ça la na passe autant la que Rwanda vende zo seka. Oui, parce que Rwanda sera sous Moussala, parce que Azana ba Congolais ba osale le Moussala Papi Gen, dans le niveau est impossible. Na lobana na tali, bana babo lura kufi, na zo mona, ba koti ba baye na komba, ba epo, ba lalisa, libération ya mboka. Ba to neto ya biso to wana ba wana katia pariko, ba wuni ki baba niko bonjo sa sikoyo, bitumba oyo. Bato na biso ya Paris ko mutu bazo bundisa bitumba oyo papike. Et puis na holoba, ezate ke bato ase, na yimi saki yo bitumba oyo, eza bato ase te. Eza ekipe oyo bazalaki na papo Honoré Likolo, o bazo benga comité national. Bango mutu bazo bundisa biso bitumba oyo. Kaba na lisa mosiko oyo, bazo bundisa bino ndenge nini. Papa nanga. Oui, tu sais que mission banda papa Honoré Koffi papa na biso na biso ko lobate ke am naye et puis manaki miate amene so nzamba ko penisa mo nzambe kaka mutu ayebi am naye place zai biso bato mutu to ko likate er nyoso tu mutaliki et son âme repose en paix o nyoso bazo likana kombo wana et son âme repose en paix bazaba nduki omoni achaka bango na cage azotala bango ayebaki papa Honoré Koffi ayebaki ba kolabo nyoso o bazalaki na ye ko travaille na ye likolo ayeba ye bango mais akoka ko denoncer te falactique la biso ko to mona bango ba nyoka wana ba bimi na cage bazana o ba benga na kiluba longi donc pressé omoni ndenge bazako mona ba kolabo nyoso bazonga na Congo ba kolabo tout o bazonga na Congo o ba koma otambola na ba jeep na ba vest ba komi pressé na niveau moko ngwanda pesi bango kanda tiki bango na balabala lokwa yimse bango ka omema bango ko bakizwa ba pouvoir atiki bango na balabala mais na niveau moko bitumbeza patike ti te rend compte moto lokola c'est oyazalaki secrétaire général l'air apo Honoré Koffi kwaza soute mwana mobali wana bazo benga lukika yende mutasolulaka na François Béya. François Béya oya chilombo oya za la pouvoir lelo. François Béya. O babenga ka ye asala musala nini ya sécurité et renseignement. François Béya. Renseignement. Service à renseignement François Béya. Azalaki na kanda na bango makasi. Parce que bayebisaki bango boye. Bolanda makambo nyoso ezoleka, o ezoleka na pareko bozolo ba bitumba, bazolo ba congrès, bazolo ba soki. Donc, oyebi bato so bayimba sa coup d'état ndenge zalaka. Mutasali coup d'état na nko. Abina récupérer boko nko. François Béya sololi na luki kalobi na ye, toyebisaki yo. Biso toko sokipe na ngwanda. Bino yo na bato na yo osokipe na pareko. Metozo mona mama okeke aza komata bato nyoso bazana ye aza bato nyoso bino bozana eloko te bato nyoso bazana ye azalaki na kanda ou bien bakata kontra wana abito kata kontra na parce que tozo mona musala toyebisaki bino bozosala yango te pourquoi parce que balingi koyoka lisusu makambo te ke o bazolobela ba Rwanda parce que ezaka chilombo te chilombo c'est un accessoire moko ya mais chilombo aza mona musala ya ba Rwanda yes ko mutufa sala musala ke makambute ndenge bango ko pa ko Honoré Koffi te ko nini oui pa ko Honoré aza ki malaki mais basa ki operation abika ki na ye kuna cha entre parenthèses mke na mona inde ko moko ko mbona yezaki aleka ki alobi abenga ki docteur ya mokonji alobi na ye wi patient na ngai ndenga za wana ko kufa na maladie wana te maladie wana ko kaka boma yete mais azana mutu moko asolola ki na ye tang mokonji azo so wana mutu wana ayemisa ki mutu wana bako nazana rendez-vous na médecin jour boye et que mutu wana mutu aza promoteur ya liwa mais ndeko wana zaki azalaka na États-Unis aza RR est responsable régional mais alinga grade wana ti amitia conseiller principal ya wana
lobi yoza conseiller spécial ya Rwanda yom toza ko surveiller réseau ya renseignement ya yi olobi ke dosta ta Rwanda za yiko benga journaliste dosta na kisasa ezaki ko leka pa na ye yes kwa saline te dosta za na baza yi mais dosta za na kisasa mais pourquoi a kaptaki signal wana te ya mokonzi na muto azo solola na ye po a changer yango parce que yé mutaza na service de renseignement tant to loba makamsu o peut-être ozo yé baté tozo ko yé baté o mon ozo ya liboso a batu ozo ya kokosa ezo sala passe ma Christine nazala mutuna mo na tuno ez important parce que biso to landa bino to landa bino vraiment de près là penza to komi liste ko la liste surtout makam na bino a Paris ko tozo yo ka ezo loba ma hein de balobaka mining na pe pa baté à faire 200 000 euros et panzi à Paris. Comme quand on explique ça parce qu'il y a 200 000 euros on a outi wapi et puis 200 000 euros yango na nango ye nango pour panzi bino bolo do bozel bono luka na bino là. Merci papa ma gueule. 200 000 euros. Eh, ngwa nda za kishere. Baza ko proposer za la gité que prix, non. Na tala gina mo sa ya chilombo kenda ki ko luka ko lia mo musuni na Dubai. Tant que facture il y a quelque chose qui va sans quelqu'un bon moi bino so boza groupe inecte lukika lomena ya jovin ya papé bama makunga na ibite so ba msusu wana ba yebi ke ba pesi bino 200 000 et outi et pa ya François Beya et ke ba ke ko récupérer na bureau ya kombo nenani Kabuya Augustin Kabuya mwana mwasi moko asala kana bureau wana ye mtabimsa imbongo wana siko likanzeza ni nasema 200 000 le ona ko faire terre a Paris ko uzo kate bango siko yoki libita zo sale mission a lobby ke ku libita lobby asala ka emission moko asala ki ya solo ya motema moko asala ka ngona ya manuara lobby ke bokonzala ki saye eloko ya tikali nango bosolo wana tango azolo baso otali azolo babosolo mais banda libita koma kokosa libita lobi bazana posa par écouteur mama okeka kozwa batu nyonso ake na bango mais sauf komba par eco siko fo mituna par eco ezana bakolo nango malobi ke mama okeka kozwa batu nyonso mais sauf par eco ndeko libita zarana mukolo ko yamba ebongo ya bisosoka zarana libisa ngai mukolo yo okozwaye mais ezo sala pasi ke eloko yo tata wana moneli mambule bele libita na monona lo bia sali 24 et ke lelo yo likolo ya 200 000 ozo linga bo convaincre batu ndeko mukambila na Belgique azo luka convaincre kote kuna te est-ce que tu yaki kote ou bien tu yaki pona Congo tu yaki pona mabele ya Congo ou bien tu yaki tala kote ya nani ya songolo pakala to landa ki ba ide oyo president zaki koloba ya mabele ya Congo tu yaki te pona mutu kuso na mutu mutu soko tseli kana mutu utakufa ka desespoir mais yo ki ndeko loba ki ozo loba ki do balanda ba ki 200 000 wana balakaki bango il faut ba panza apareko bito mbongo wana yo biti ya mbongo wana apareko il faut eyoka na lisusu te e panzana complètement lokola ba éliminer président tu te rends compte azana ona bomoi na muna mwa mbali moko azaka na apareko komo na elan akoma kumchana na Facebook ingeta mwana mobali wana yana mokolo moko mokonza kufela ki yana ye president lobi polo bana ye azu photo moko atie ya leke president kufa na kuluta president kufa asangisa president bi polo bana ya longola mo me mokolo wana bukika benga ye na lomena bagange leke fa longola mo mwana mobali wana benga ndeko na biso moko do kabi ya pareko azu ko ye bisaye ke lukika sa kenda na ye lukika za rasuna biso te toza na ba preuve pendant une heure azu pesa na detail baza misatu mine mwana mobali wana za ko recruter bien avant et puis mu eza na combien de personnes basala ba pesa rapport et papa pour nous répondre na lukika o lelo bato bazolanda
ezana combien de personnes ezana landwana soki na kosi ale kasa la vidéo aloba na kosi abenga ndeko dokabi panda iner azolo batala lukika boena botozana ba preuve azala kasuna bisote azo recruter batu basala asala groupe na ye papeza ki lokutaka peut-être bazoka sa mokonza ye bakite président azala ko kura ya tout mokonza sécurité ya pareko o bazobenga mbonge azaka na Lyon asala ki rapport pa mokonzi alobi ndeko songolo pakala kombo na ye papa na biso mbikai asa kenda ki sasa oyo bazolo ba cofondateur oyo bake ko lokota nzembo moko ya cofondateur est-ce que biso to yaka apareko pona papa ebama non biso yaka apareko pona Congo ekolo nango to yebake zaki papa noringwa to yebake papa ebama ta papa ebama zana na ba papier tango bazolo leka lelo bazolo panza sango ya mama mongala ale mbongo parce que balingi te bato batia mbongo kuna usiku la Congo balingi ata mukiete pona kozonga koloba ke bandeko na biso wana bayebisi bango fo babi so basaye loko fo babi bali biso parce que zaka mama okeke mutabini babimisi congrès babimisi congrès eke siki graf oyebi TV 50 oya Jean-Marie Kassel 50 oui. Asali mutoyer pour faire sa message que apareko vous êtes siégé na ki sasa tu te rends compte mais batona bazoleka mon mentor président amené evanda na kimia ah papa no reso muto akenda ka te nzambe ba nzambe lola nzambe muto kubundela bitumba o yangwa nda o para batwa mais sikoyo likanisezan likanisezan apareko ipanzana tu ezani no e panza bango bazwa kombwana bakende kokoma bakende siégé na ngona na kuna na bakolabo na ba politiciens o ba na mboka o basanga na bangwe lokote bango pe balimba ke na majoire bango balingi bakende na majoire bazana posa ya mutu moko te ya pareko peut-être batu bazolanda bango bazo ye bateke bango bazwaki mbongo na yebite o pe baolanda bango so pe bapesi bango ba 500 vie ba 1000 batindeli bango 200 000 mutu ayambaki mbongo wana makunga ambi 200 000 héros. Merci, ma cousine. Asai musala ya pamba ti. Mais comment bon bon dimo mutu oyo o atikali comme le président. Mais ma bondime pourquoi? Parce que tant que François Beya solo lina lukita a gangelier. Alors baki na yeni. Soki moyen zake bozonga na na mona mosuana o moya makasi ko kabina. Parce que hier asa plus na batu. Azo sala musala zo monana. Bino bo sala musala ti. Lukika zong selier. Mona mosuana ndenge to si charge ki. Aolimbi sa bisote parce que ça plus que ngwanda. Alobi bon sko bo sa ni yango moni batu wana mikolo yo nyoso tu bakomi ko benga kongre. Po ba kena kongre po na bango bato ba longwa kakala na pareko. Bazonga na bato ba otindela bango o bakenda ka bakoma ko sala na bakenge wa dondo na ba nani o nyoso ba longwa. Bazonga. Ba obele la kongre. Kongre mutako sa isa yango le sele ya mamoke. Parce que yinde mutaza président ka pareko. Mutu musa ko sai samoti papigen ba konsa wata. Mutu musa ko sai samoti. Parce que président ko ta convoca à congrès. Est-ce que a pareko za za parti politique, za association. O papa salaki abombani na sima kombo wana azo sala no sala pona osiko la mboka. Za a parti politique ta. O ba ko mobile na congrès kombo. So ki o ebi bande ko na biso wana na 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 zana respect mingi pona bango so penza bazana bango. Bakena bango. Bakena bango na kisasa bazungu na bango na kisasa ba o balongwa kana pareko bazebele muto akanga bango azate ndenge okota ki porte ko ndenge okobima me boko bima jamais na kombo a pareko parce que za ya bango te pa ikutata wana pesa ki kombo na bango bazalaki wana ta sikoyo boza ko sombenze ndenge nini sikoyo
Bosa ko sokanda ni bino bato bo mona mabe ozo ya sokanda. Papa. Ko sokanda ni biso zo samsa. En fait maman ke ka sa le sala toujours samsa. Oyoyo papa no ratika ki. Tuzo continue ni sala wana. Tu vandi wana te potola la tola mukaka na congrès, isa distraction. Bosa na sama ito bosa ni. Toujours. Et que président tiki le biso bangwandiste bazé belé et belé bakola pariko pe baza bakola pariko baki na samay basi babini ba telemeli eloko wana bakola pariko bazani biso nyoso toza bakola pariko na pariko soko yoko tomoni ke simbi na yoko zinzela na yoke malembe mutu moko ya kutungiso azati mutu moko ko ya kutungiso azati bande ko na ngaya pariko na oyeb sabino ba o bazo landa peut-être bo landa na sentiment. To zala e famina ebite so ki na ndeto yaki na pariko na ebite so mutu nyoso tu ayaki na pariko pona osepela na na papo nore maparamanga na yapinza pona Congo pona mabele ya Congo ya liberation ya Congo oya moni ya limbi alingi ake niko travailler na ye na Congo oyebi loko esa pasi apigeni oyebi ke eza loko ba komi loko ya groupe moko ya banduki apigeni yo mwana mutu aya yebisi okinga na otonga yo mais yo olingo ndima te kinga na otonga yo lokola biso na yo tukutana na kindoki bango nyonso nde baza wana baza ofunda baza opisa rapport pa mokonzi soko ozimo konzi to tike rapport pa mamoke aba pige ndinga za wana ayi bango très bien ayi bango très bien koleka yo papo no re balobi ka ebimi na munoko na bango ya atambola kana vérité. Yo kazi papo nora kokauza mama keke pembeni na ye soka za ya verite te soka asa na muto yo oyo ayebike mona mweso ayi aye awapona bongo yango vandaki na ye po ayebaki ke mona mweso yo ayi aza nan mayele alingalo kutate so na kisa emission na bi olobile msusu olobile loko moko oyo eza na nzela te oza problem na mama keke ayi so folo ba verite tout simplement loba verite. Mais basangani batu wana nyoso. Mbika ya yebike Zaki alobaki ke akendeki koyebisa yombi makamu. Ke ye akomi na aza asa akomi na Congo. Ye même Zaki ayebisa makamu na pa mamoke. Na landaki mbwane miso libitasali alobi ono nape na yebisa ki mamo keke limbi sangai ndeko nanganga pe na yebisa ki mamo keke ke yo soko mina kisasa me yango mamo keke akendeki ko yebisa yungi donc ko eza lokola bango nyoso tu babomana bazaki ko kene ko yebisa bazaki baba balinga ba komisela ki president ke mbika ya kei et puis mbika yo yebi bato yo balobi makamu na yo meno mamo keke mtu mabe donc tellement bango nyoso tu bazoli na na mokonzi moko ayupo za ina biso ngaya iba kita yupo za kina biso limbisa biso tutanga ikombo na yokuna alimbisi bango malimbisani batamonda tenebre malimbisani batalokuta mabe wana mesiko bazongi ene mina bango iko mamoke kuzasi mamoke kaze ene mina bango no monde bazao kombatre mokonzi terminator ngwanda za terminator lelo akufi mtunyo sa komi jesu ngwanda. Je suis Ngwanda. Mais les rangoyo, bazoko yako sambuisa, bazo linga balalisa bitumba oyoyo to bundela mboka. Bazo linga basambuisa yango, babo mapareko. Yango il faut aller basangana, baba no détruire mwana mwasi wana. Ezo sala pasi. Ma Christine tala batu bala na biso. Lelo a pareko za dirigé et pas nani et puis nani o batu ko landa. Lelo bazala na sima na ye pona pareko. Nani lelo ko kumbela komba pareko comme président. Ou présidente, voilà, comme président à Paris. Papa n'a pas de temps à l'école, puis il y a un peu de temps à l'école. Il y a un candidat qui est. Il y a un nom de président à Zalaki Nango, à Salina et Pembe, à Tikeli Mayeli, à Yébi Ming, à Koukouana Nyonso. Il
document azati. Nazolo ba no jour alelo ba pesinga na yo pe mana bomo. Azati. Mayele oyo mokonja pesi mwana mwasi wana as avandi na ye a préparé malgré lelo yo ma wanga na kilibita wanga na kimelibita ebi keza okeke nyo seza pa okeke ayebi yango ata wanga ni na ye se lo côté essaye le côté mais conscience na ye na kati na ye e ba loye biseke tika lokuta bazo wela ngani na mobena ba wela ngani za eza ni juste ba lembi promesse wana en fait lukika lokola kasa lelo na ye te kona mais congolais ni souté vous n'avez ni congolais dirigé. Luki kaza maman na yaza mutete la papa na yaza angolais. Mario yangole. Est-ce que tu peux vendre kaka na mboka na biso tous wa kabato baza 50% ba ya ko dirija kabiso. Boli boso boloba ngote pona. To lobaka ngote parce que ezalaki to za ko mona ke mwana mboka lingi mboka mingi. Ma parama côté na ye wana. Ya bazombo. Yango mutu te sérieux siko na minute. Yango mutu zo sa. Il y a un peu de la salle, donc, en fait, il y a une salle passée. Il y a une salle qui est en train de se faire. Il y a un sentiment. Pour que vous ayez évité ce que vous avez fait, vous avez fait ce que vous avez fait. Pour que vous ayez évité. Pour que vous ayez évité. Pour rien. Na vous ayez 100% bien. Non. Moto ana mabene na malamu ni mais soki to yé pona libération ya Congo ngana olanda yé parce que nazomona misala oyo mokonza tikelié ezo kende bien moko tango bango ba osa distraction biso to kende liboso mama Christian bat bolanda biso la lancer message na bande ko nyoso parce que mission to sala monde na ti botala yango batu nyoso ba lingaka a Paris ko batu nyoso bazana sima ya Honoré Nguanda. Lancer message moko pa batu et puis bato baza ko il y a déjà un esprit ya kolia parce que mon message pour tous ces gens bande ko na biso oyebi ba pexa ka mutu soka linga kende mais so mutu asake eza pasi katika kai batiki ye kende na yo mais de débrouiller vina séduction oyo bozo landa ya ya et pa yo nzele za na ngone lokoti bonne chance na bino papa ba miete. Je suis un peu plus de temps. Oui, moto a zana lokuta na monoko. Oki ko landete parce que on est mabino na ipulo a poaki bi. Mais bande ko nanga o ya pareko. Mutu nyoso tunda yaki na pareko parce que landaki discours a papa Honoré Nguanda. Ezalaki discours a bosolo. Papa wana eloko ya boya e bimai na monoko nanga bimai na monoko ali kulu tribita. Alobaki ke eloko a boya lokuta. Lokuta ze loko mabe. Bawo bana Congo basa ba adversaire ba congolais. Soki congolais ozana katcha zo mona pass. Ukansi ke lobby bo kende kiti yango bo vandela. O ba pesa bino bo siège za wapi? Po basa ba tolokuta. Basa bana misala ya ba Rwandais. Eza pass. Ina ezo sala pass mais. Pourquoi ba séduire bino? C'est normal. Kisasa bo kenda ngokala mais ba pesa ka bino pepe te bo ke kisasa. Maman a biso blandina wa boyi a bwakelaka mwana mwasi a bwakelaka Hippolyte Kanambe a bambaka iba ketchup na Paris yao akenda kisasa zonga na yi papo no rapik sei mtu ta tang boko mako lo bao to boyi politique ya chaise vide ya pekisa kita ayebaki na yeke bino nyos ayebaki na ye bo mitungisa tendenga kufya yebaki ayebaki moko na moko ebo zalai wa zalai ka ketang wa kei à chaque bino pour comme vous voyez qu'on va venir mais venir n'a bien ni le sens effet et qu'on soit bateau bayaki pour la congoté et qu'on soit bateau bayelaki collier bah on peut baser qui n'a pas sa poste n'est qu'on soit mais biso toi il a qui libération pour ça les campagnes à ma bé contre maman Mungala. Maman Mungala abanda ko sangisa kanyoti le lote hein? Maman Mungala abanda ko sangisa kanyoti le papo Honoré Nguanda zalaki. Soka a sangisi a bengi a papa sko na sala nini papa papa no raza oyebisa yi sala na ngobo
pour diaboliser. Pourquoi? Parce que azo soutenir maman Kiki. Pande kona biso, oyebi Rwanda. Ba Rwanda na mboka na bango ndenge zala wana. Ti lelo. Parce que ba pauvre. Robinga bango bazani lelo côté ba nani onzamba pimela bomengo ba Rwanda. Mais ba Rwanda na mama te ka nguba, ayebi ke na fin semaine muto ali kaka. Aya kozwaka quelque chose pour écouter na caisse na bango pour bazange lelo côté. Mais za passe. Congolais soka tché 1 euro. Lobby n'a pas cette vidéo, bo lebi so bambongo. Bo sali biso boye, tozo mona pe bambongo en place zo kendete. Soki ko sali la moninga no vidéo te polo ba lembongo, mais ça passe. Nzambe o ali kolomu ta yebi. So to ko changer te, et ça passe. Mais pona aussi ko la mboka na biso, to aussi ko la mona maboko. Na makoloti. Mais to aussi ko la mpe na mbongo makila te. Ba 1 euro na biso, ya mto aussi ko la mboka na. Oya yebi ke Congo eza no kipasu. Oya yebi ke aya na bitumba oyo pona Congo. Bande ko nangai. Boyoka o bazolo bana binote. Parce que ba yini ya Congo eza congolais ye moko. Pour Rwanda asalela jamais de koné Rwanda émission. Même Hutu oyo ba boma na tuti asalela jamais tuti émission kwa banda kufinga bango. Mais biso ba sénégalais ndenge moko yango nazo tuna yango eloko nino nzamba sala na mobiso toza na orgueil za ya kinduki toza na biso ne loko te me toza bazo mona biso on dirait to bonga toza na orgueil ya kinduki orgueil za kinduki bande ko ngai orgueil za kinduki oya lingi Congo bande ko ngai nazo ko belela bino nazo ko yebisa bino bande ko ngai ba Rwanda bazanga ka 1 euro na kesi te na bambongo na bango ba yebiki aga mazugundela bango kwazo la bango kivu ko lelo nde to vandi boye kaga masali a lancer message ke ba ko soutenir kivu ezate pona congolais parce que américain na carte na bango ba yebi ke kivu c'est comme partie ya Rwanda et que biso to vandi to sous sala be mission pona ko finga ba ndeko na biso ba lembongo congolais so a pesi diro ndenge nini diro ne sala makambo po yo moko uzo pesa yango na motema mabe bande konanga foto changete to umeli na bitumbo to vaine na bandaku bande konabiso abandaku nao yebisa bino bitumba oyoyo ikoma kina suka tango bazo finga papo nore akomisa ki biso na suka mais alobaki asali par na ye biso pe to sala par na biso nazo senga bino bana na biso ya pareko to za na biso na problème te ezana bandeko balini bazonga ki sasa basi bazui oya bango ndeyo bazui bakoma ko travailler na François Béa moto akipaka kana bango na ebite soki bandeko nyoso bazolanda groupe wana bango pe bazui quelque chose mais sans une mbongo makila alobi les salaires de péché c'est la mort atale loté ozo baba o bafani kuna bazolia ba okufa te atale loté bandeko nanga atale loté mais avenir nous dira papa yango nazoku na yeli lelo lisusu pona ko sepelisa te ubi ke po bande kona baza mabeno baza lisusu na biso te baza na biso lisusu te basi ba lembo 200 million luki kazawana ye 200 000 dollars ndenge to luki kazawana azala kasu na biso te e ba mabazongi saki ye po ya ko sala musala wana ye pe lisusu azaki blame makasi na François Béa azongi saki ye papa moko akendaka na ye panda inane papa wana zongi boy lokola bokomi na ba demo bino nyoso bolembongo okomi ko benga ye ler nyoso e komi nzembo parce que mambo lokuta ozo mona le montant bo sala be mission na bino bo sala ba message eza froid ezo sala bino moko soni parce que loko bo sala yango bozaka ko lobelela bato bazaki ko lia mbongo na Congo yango na ye ko yebisa bino lelo bande ko na biso oya ye akipona liberation ya Congo le rangoyo totelema totika ko vanda distraction ba Rwanda ba ozela biso te bazo boma biso totelema onyo saza opesa 1 euro na ye pona bitumba o totelema tozala biso nyoso tu liboke moko pona kusikola mboka na biso voilà Maxine de Lobasu ke zanini poto si sa intervention na biso te bi deja ke non pande ko basi ba liye mo foto denoncer ba Lobasu ke zanini poto si sa intervention na biso li Lobasu ke zaka ka kutani sa bandeko na biso ke le rekoki tango bango babandi ko préparer makambo to lobela yango banda kala ya basoriano ki bazalaki na bango papa ya
ce qui tata naza grec qui nous mon boye maman naza zambien donc to yebisi bino ne balobi na masese balobi mwana ya sakeyi batekisaka yesote akende tango akoya na libulu akoyeba parce que biso ba congolais batoyo ba o détruire biso mtu mwa sala bango eloko azake bande kona biso oyo bazo bunde la pariko o ya bolili ya samai bana na biso oyo ba peuple congolais nazo senga bino bale komi na kana bino bana na biso ya Congo bale komi na kana bino tango basa bino distraction ya 2023 bino bozalela na bango mayele bosila na bango to sila na bango l'air ekoki baboto libino nyonso baboto libino mai baboto libino kura baboto libino lipa baboto libino na pemba na bomo itika mukebo banoke futa ni kolonyo so bolamuki 1000 francs pona pema o lamuki na ngoboke tsamona na kesa chilombo bande kona biso botelema to telema soulèvement populaire to bengana banda o ya seti likolo to bengana bango nyonso tu to récupérer mboka na biso ingeta papa. Voilà, merci na bino nyoso bolandi biso omoni makambo yo il faut na oka batu balobaka résistance ezap passé kema na proposition parce que mbongo mso kolia yo faut bando le komana ko kumisa kema na proposition nga lobika na oki 200 millions na yo kayi yango zo ande makambasi 200 millions 200 000 plutôt, non, 200 000 la porte est ouverte, c'est Maman Christine. Merci la bienvenue dans le groupe de la Mibisso. Vous avez pu la Maman Christine, le Moutombo. Vous avez vu le Yazakati. Makambo Azoloba, Oyo. Yo pour Yébia. Sur le salaire, Yébela. Vous avez vu la Maman Christine, s'il te plaît. Balobi muta bomba na leki na mayele. Voilà. Tango ozo kanisa ki ozonga kisasa. Ba biso to yebani. Me ba o bazakuna. Bango ba yebi bango te. Bauzi la bango. Na liwa mokondi. Bako sunga bino ki toko. O sepela. Voilà. Depuis plusieurs mois, la vidéo a pris une place importante dans notre vie personnelle et professionnelle. C'est pourquoi nous vous proposons une solution professionnelle pour filmer, enregistrer et retransmettre en direct vos événements. DSP Studio anime, sonorise, filme, éclaire tous vos événements, mariage, anniversaire, baptême, clip vidéo, conférence. Choisissez l'assurance d'une ambiance garantie grâce à plus de 18 ans d'expérience. DSP Studio réalise vos vidéos d'entreprise, photos professionnelles, assure la promotion de vos produits. Pour que votre événement soit une réussite, contactez dès maintenant DSP Studio au 06 29 87 98 40 ou au 07 83 21 21 67. DSP Studio, duo ingénieur Steve Malungwene et Papi Guenet, Tolo Belavi. Papa Minda, tu vois la lumière?